Em nome do Pai, e do Filho, e do Santo Espírito. Deus Papá Simão Quimbango, Deus Papá Simão Quimbango, Pai. Papá Simão Quimbango, Pai, hoje foi escolhida, Papá, para pregar a sua boa nova, Papá Simão Quimbango. Eu sei que, Papá, não sou profeta, Papá. Talvez estou longe de estar na profissão, Papá. Mas, Papá, como vimos a oração de 3 pessoas, Papá, por favor, usa-me, Papá. Usa-me como um simples instrumento para poder transmitir a sua palavra, mas também para que possa servir de mim e também para que outras pessoas possam guardar também, Papá. Por favor, ajuda-me, Papá. Tudo que vai sair na minha boca, Papá, que venha de Ti. Entrego este momento tudo nas Tuas mãos. Peço isto em nome do Pai, e do Filho, e do Santo Espírito. Amém. Aqui na Psalm 13, esse tangama awa na Juro. J'espère que aqui Maman Selipa muito. Maman Selipa bem Felipa, só que não conheci, mas bem com bobo limpo sangai, tatana na mamãe. Maman Selipa muito tanga aqui Psalm até aqui ango, tanga aqui Psalm vraiment e tu chaque nga tango na mama tanga aqui ango na komaki. Après na banda ko mediter na banda mediter na ndako. Então na banda mediter boy, nzembo mo boy ele ngai lubana bami babo mono inzambe yazola. Kuna tu comprendre na kutanga ngo susu na lingala kuna tu comprendre susu. Na kumeka kutanga pisoma ngo susu na lingala lingi sana. Elobi boy. Yawe titango nini okupesa ngai? Yawe titango nini okupesa ngai eyano? Nzembo ya Davidi bazwaki yango na mukanda ya mutambusi ya bayembi. Yawe titango nini okupesa ngai? Titango nini okoboya kotala ngai? Nazali koyoka pasi pe mawa mikolo nyonso. Titango nini munguni na ngai akozala kolonga? Yawe nzambe na ngai, tala ngai, pesa ngai eyano. Zongisela ngai makasi soki te na kokufa. Bongo bangunia na ngai bakoloba tolongi ye, pe bakomikumisa po ngai na kei. Yawe nazali kotia motema na bolingo na yo. Nazali na esengo po okomisaka ngai na koyembela yo po na bolamu nyonso oyo osalaka ngai. Tango na bandi ko méditer chapitre yango nzimba ngo yeli ngai. Après que comment on a évité na enseigné mama celle la traduction na lingala na mona qui vraiment est concordé na chapitre 1 pour na carte comprendre to senga papa le statut la biso nzima ngo fasha ko Saludos a
nzembo oyo par rapport à moi nzembo ntango na bandaki koanalyse yango namoni ke eza réponse ya psaume oyo 13 eza baquestion par exemple psaume oyo 13 eza baquestion tosalaka soki toza na pasi tosalaka baquestion mpo nini nzambe otiki ngai boye nzambe mpo nini otiki ngai na pasi ya boye papa fumalongo tosalaka baquestion mingi sikoyo nzembo oyo par rapport à moi eza baréponse ya papa fumalongo ntango na bandi koanalyse yango vraiment namoni ke faut tosala vraiment attention na banzembo tosala vraiment attention tokoanalyse nzembo oyo na chapitre par exemple soki totali na verset d elobi so tolobi boye yawe ti ntango nini okobosana ngai ti ntango nini okoboya kotala ngai après papa fumalongo aye korépondre awa ngai nzambe wa bolingo nabatelaka bino na bitumba nyonso ya mokili soki sikoyo toye kotanga lisusu na verset 4 ti na 5 yawe nzambe na ngai tala ngai pesa ngai eyano zongisela ngai makasi soki te nakokufa bongo bangunia na ngai bakoloba tolongi ye mpe bakomikumisa mpo ngai nakei après papa fumalongo aye korépondre mungunya azali ekelamu na nga sikoyo totanga lisusu na verset 3 nazali koyoka pasi mpe mawa mikolo nyonso ti ntango nini mungunya na ngai akozala kaka kolonga papa fumalongo aye korépondre akoki kolonga bino te mosala bosalaka yango nde bokolongela après soki toye kotala lisusu na verset 6 yawe nazali kotia motema na bolingo na yo nazali na esengo mpo okomisaka ngai na koyembela yo mpo na bolamu nyonso oyo osalaka ngai après papa fumalongo aye korépondre biso na nzembo ngai nakobatela bino botia bolende na pasi mpo na yango nde bakofutela bino bomoni batata na bamama tosala vraiment attention papa Simon Kimbangu papa Simon Kimbangu tikeli biso bible tosala recherche ne papa fumalongo alobaki na banzembo papa pesi biso privilège baya angelu baya kotikela biso banzembo batata na bamama tozala baréponse na banzembo na mokanda ya bule toza lisusu na baquestion tosalaka papa Simon papa fumalongo si arépondre aye biso déjà kala tosala recherche vraiment siko awa na psaume toleki qu'est-ce qu'on a exode totangaki na exode na psaume awa toleki exode toyebi ke exode nzambe apesaki di commandement pa Moïse pamba te ntango Israël os povos do peuple ya Israël babimaki na Égypte ntango bakendaki na nzela basalaki 40 ans nde biso nyonso toyebi histoire na nzela wana makambo ebele esalamaki adultère bato babandaki kobomana makambo ya mabe esalamaki yango wana nzambe apesaki du commandement pamba te tolanda tosalela yango papa batata na bamama tosala badi commandement papa tosalela yango tobanga nzambe pamba te Moïse atosaki nzambe na ye yango wana akomaki motu monene soki totali mpe Daniel atosaki bapara na ye yango wana akomaki mokonzi monene na mboka ya bapaya biso mpe totosa bapapa na biso totosa mibeko pamba te par exemple par exemple awa koboma te eza koboma te ezokoloba na façon mibale koboma te par exemple koboma eza kaka te ozwi monduki obeti moninga na yo tokoboma mpe motu na maloba ya mabe baréponse ya mabe tozala nango tochange bapapa na bamama pamba te baréponse mosusu opesi moninga obeti ye mabaku eza bien te biso bakimangi siko tochange vraiment tozala exemplage réellement tozala baexemplare toza bandimi avant oloba quelque chose réfléchir nanu mpona obetisa moninga mabaku te yango wana totosa mibeko batata na mama mibeko papa fumalongo aye koresume biso mibeko na trois mots bolingo mibeko misala
soki totosi vraiment yango soki totosi mibeko tokozela yango lifuti batata na mama soki oza na bolingo okoboma te soki otambola na mibeko okosala mpe adultère te yango wana toyebi ke misala yango tozwela yango lifuti batata na mama totosa mibeko totosa nzambe atikeli biso jikoma ndima pamba te totosa yango awa na jikoma ndima toleki na biso toke na Matthieu epasi matai na biso ezali na Matthieu soki totali awa na Matthieu 28 tina 30 nzambe papa Fumolongo alobi boye boya epai na ngai nzambe afungoli maboko na boya epai na ngai bino nyonso oyo bozali komona pasi pe bolembi na bitumba ngai moto nakosalisa bino po bokoka kofanda na kimia papa Fumolongo abi boya epai na ngai batata na mama boya botika makambo nyonso mabe bosalaka charge nyonso boya kopesa yango epai na ngai pamba te solution eza na maboko na ngai papa Fumolongo abi boya epai na ngai touti tolekaki déjà le 4 août touti koleka lisusu le 10 toye koleka le 11 le 12 siko tochange na nini tosala vraiment examen de conscience tobandaki baévénement oyo tochange est-ce que bizali na biso ya mabe tosiki yango est-ce que vraiment maloba ya mabe tozala totiki yango pamba te papa alobaki tomesana makambo ya nzambe te tokomi komesa soki banda baévénement oyo nyonso ebandi tochange te seke tokomi komesana yango vraiment yango wana batata na bamama tochange bizaleli ya mabe oyo tozala nango totika yango motema makasi oyo tozala nango totika yango mitema oyo ya Jezabel pamba te Jezabel ntango bandi oyoka kaka toyebi histoire yango Eli asali boye okende koboma Eli toyebi histoire ya Jezabel totika motema makasi ya Jezabel oyo tozala nango makambo ya mabe makambo ya makasi lokuta nyonso oyo tata nzambe alingaka te papa simokima alingaka te totika bapapa na mama awa nzambe afungoli maboko ne boya epai na ngai boya epai na ngai mokumba nyonso botika yango na maboko na ngai biso nde mission na biso totosa mibeko pamba te papa balobi kaka bolingo mibeko misala totosa yango bapapa na mama totosa yango toza na baexemple ebele awa na bibele totosa vraiment mibeko papa mpe awa mpe balobi kosalela ngai eza pasi te eza pasi te biso nde tokoma komona yango komplike kosalela tata nzambe pamba te tokomi komesana mingi na mabe tokomi komesana mingi kosala baninga mabe yango tokomi komona yango pasi tokomi komona yango komplike biso nde toza komplike nzambe eza komplike te pamba te nzambe alobi kaka bolingo mibeko misala biso siko tokomi komona yango komplike biso nde bato eza komplike soki tozwi mpe exemple ya Jonas na mokanda ya bule ya Jonas ntango nzambe apesaki ye mission akende koteya na mboka ya Ninive Jonas asalaki nini Jonas alingi okima na mboka ya Tersi après akei alingi okima na bato na bato batambusaka bato après na moment wana mbonga moko eye makasi après bato batambusaka bato babandi kobanga babandi kobelela nzambe nini yango ezosalama après basali surtai ya mweda bamoni nkombo ya Jonas ebimi na kati ya surtai wana après basilikeli Jonas babandi kosilikela ye Jonas alobi boye bozwa ngai boboka ngai na mai nyonso po ekoarrete bango basali kaka nini kiteti babandi kokontinue koforce me bamoni autre moyen kosala eza te bazwi Jonas babwaki na mai après nyonso to earrete bakomisi nzambe merci nyonso to wana toyebi mais après ntango babwaki ke na mai mbisi amelaki asali 3 jours na kati ya libuma mbisi 3 jours toyebi histoire yango 3 jours asali Jonas après ntango asali 3 jours abandi kona 3e jour abandi asameli nzambe ayoki mabondeli na ye nzambe aordonné mbisi avomita asanza Jonas après toyebi histoire yango après Jonas aki kosala mission
kuna na mboka ya nini tango akekosala mission atei bango bayoki pe basali Jésus nzambe alimbisi bango sikoyo tala kaka Jonas nzambe alimbisi tango alimbisi bapeuple ya nini ye asilikeli nzambe awa naza na version vraiment na lingala asilikeli nzambe mpona nini nzambe alimbisi bana ya bapeuple ya Ninive totala nini tozala compliqué mais ye tango Jonas azalaki na libumu ya mpisi nzambe ayokelaki asengi pardon tango asambi nzambe ayoki mais pourquoi pas nzambe alimbisa bapeuple ya Ninive omoni tosala makambo ya nzambe compliqué totika komona makambo ya nzambe compliqué papa tobona makambo ya nzambe compliqué te nzambe aza compliqué te tosaka maye oyo bapapa na biso bazoloba papa alobi foulard olata bafoulard c'est que ça ne va pas c'est que tozochanger te na kati église olata bafoulard ntango akobima ozwi pantalon olati ozwi soki kitambala obwaki claro papa banote biso tout le temps foulard pamba te tozochanger te tochanger tala baévénement nyonso oyo eleki ba 4 eleki les 11 eleki les 12 eleki ezokolekaka ntango nini biso tokochanger ntango nini tokochanger tokolinga kaka tata nzambe tout le temps bana koreke te mpona nini akelaki mutu soki totali awa na jeunesse papa fumalongo na soki totali na jeunesse na verset 6 na soki tobande na 5 tina 6 nzambe deja si areketaki mpona nini akelaki mutu papa fumalongo ya lisusu abi moto moyindo awuta wapi tochanger bapata na mama tochanger nzambe alobi boya maboko na ngai nzambe afungoli maboko na ye boya epai na ngai boya epai ma solution nyonso eza na maboko na ye mikakatano nyonso eza na maboko na ye batata na mamama abi mikumba nyonso bopesa yango epai na ngai solution eza na maboko na ngai yango wana totosa mibeko totosa totika mitema mabe tosika bareponse mabe nyonso mpe mabe totika yango tosalela nzambe na biso totika makambo nyonso ya mabe oyo tozalaka nango bizali nyonso mabe oyo tozala nango totika yango totika mpe kiteti oyo tozalaka nango pamba te soki totala exemple ya Farao ntango Moïse ntango nzambe ayebisaki Moïse kende koloba Farao akende kolibere bana Israel Farao asalaki kiteti ntango asalaki kiteti wana yango nzambe bandi kotinda bamaladi ebele tala par exemple covid ezosila te pamba te toza na kiteti totika toyokela bapapa na biso totosa mibeko totosa bapapa na bamama totosa mibeko totika makambo nyonso mabe oyo tozala nango totika pamba te nzambe alobi maboko na ngai eza kofunga boye epai na ngai solution nyonso eza na maboko na ngai boye epai na ngai bana na ngai yango wana tosalela oyo bapapa na biso bazoloba mikolo nyonso yango nasilisi boye na kombo ya tata mpe ya mwana mpe ya molimo santu